Bonjour bandeko, soyez les bienvenus chez Maman Lydie. Toye na information oyo tolobaki colonel oyo abomi jeune fille oyo. No, fille oyo amonani, abungaki pendant 2 jours. Tango ba publier ba publication bomonaki wana, ye mwana jeune fille oyo akimaki pa yaya na ye. Parce que ye avanda pa koko na ye na Kinkole, akimaki pa yaya na ye. Sikoyo amonani bandeko. Likambo oyo eza ya grave. Mutu apublie ba publication oyo oyo eza jeune fille oyo te bandeko nanga. Eza ye moko. Ye moko mobali. Ye moko colonel mutu apubliaki yango na groupe ba officier ya bango. Ye moko apubliaki yango. Bandeko ya mwana babengi, babi mwana bango akufi te, amonani akendeki pa yaya na bango. Sikoyo likambo eza su grave bandeko. Mwana oyo bomona oyo oyo aza seulement na 16 ans. Aza na 16 ans, mais makambo mwana oyo asala ba video wana, ya makambo ya mikolo. So mwana aza na 16 ans, ba video oyo tomoni wana, omona ke o, o mono, amona mpasa monene kondima te aza na 16 ans, mais bandeko ne balobi ke aza na 16 ans, aza mineur. Oyo eza grave, aza mineur, aza na 16 ans. Mais mambo osala wana ya bana 16 ans te. Ya bana 40 ans plus. Bango oyo ye mwana azosala. Colonel oyo mpe ayebi bien ke mwana oyo aza mwana moto aza na 16 ans. Mwana moto apibi yango te, moto apibi ye moko colonel. En plus mwana oyo na ba video azoloba na ye. Aofilme na phone ya mobali, deuxième phone ya mobali. Azoloba ne soki mwasi na moni ngai. Soki mwasi na moni ngai, mobali to okipe kutu te. Ye moto atindaki mwana afilmaka. Bandeka mwana babike appareil mwana ofilme na appareil ya mobali. Ba video ezalaki na epa mobali, nana opibi yango, ye mobali apibi yango. Toyebi te so bakisi nango oyo bango bazwaka, etindaka bango oyo bopibi mitaka na bino po ozwa succès. Toyoka, tomona masolo. Na ba poste yango baza wana, baza ba bokosa, ba osala ata eloko moko boye, bakuti ba science na bango po ba protéger ba place baza wana na ndenge ya bien te. Ye ba papa oyo balobi ke aza na 56 ans, mwana aza na 16 ans, bo calculer ekaka combien? Bandeko na nga. Toyebi te so ba papa balukaka nini. Ata mwasi oyo abali oyo aza mwana moke. Je crois ba akokoza pe te ke mwasi abala, ta so a divorce abali lisusu. Po mwasi aza mwana moke papa ya colonel oyo. So bomoni elongi ne wana. Pe mariage oyo mona eza ya kala mingi te. Bandeko totalaka bana. Toyebi te mwana ngo ntango mosusu, toza na bana boye, mwana mosusu akei kaka poko alinga so mafuta cher, alinga azala na kabelo po kuna, nova bakoko na ye kuna ya kikole. Bomona bandeko oyo eza ya grave. Colonel fo bakanga ye, mwana aza mineur. Ben, mwana mineur bosala bango, bosala na, bosala, botala bango, bosala bandeko. Eza somo bandeko. Akufi te, azali. Azali bandeko. Amonani kaka lobi na pokwa, banda bunga 2 jours. Azali pa yaya na ye. Mais moto apublie ba publication oyo eza mwana oyo jeune fille te, ezali ye moko colonel oyo. Moto apublie ba publication oyo bandeko, eza mwana bato te. Merci beaucoup. Ba ndenge toloba boye, komando bakangi ye aza na IP crime ndenge aza wana po alali déjà na mineur ndenge aza wana. Donc commandant ofa dédommager mwana oyo, mais mwana oyo mpe aza asala kala mawa.